Noisette Kilembi na vandi na komina Kisenso. Zamba dao asayelinga ya minene en tout cas nazaki na problème ya kobota ba pekisa inga kobota na age age o na koma kinango pe na mwana o na bota e complica kinga makasi ezaki ka ya césarienne ba singa elinga mwana makasi bon nazaki na mbeto hôpital ezaki basala nga césarienne na bengi papa dayo abondeli pona nga ba singa ekatani ba bimisi mwana na pete nyonso. Yango ba bisenga ke mama na ka oza na ngope okomi na age ya 43 ans okoki susu ko bota te. Bon na satanda ite na zemi oyo na ken hôpital na ebisi ba minganga balobi mama si porte kaka mwana ko bota mana banzi ko landa kilo zemi ekokoka 8 mois na ekokota échographie basenga échographie na koti échographie ba ebisinga mama mwana za position oblique na banga kite po na yebi nzamba dayo Jésus-Christ de Nazareth azosala makasi ka ana kati ya sama na kati ya église na biso yangwana na ebisa ki nzambe na bi nzambe nga na senga ki mwana ote mwana o yende mtopesa ki ngaye nazaki suna posa ko bota te a propos ya age onga na koma ki nango age na koma nango e komi likolo makasi na koki suko bota te po ezaka complication nzambe na tiki mwana o maboko na yo nde na yaki awa na na kilt de guérison na ye papa asimbi ngai abonde lipo na ngai na zongi er na zongi dernier rendez-vous na ba pesa ki ngai na kei docteur a consulté ngai bi mama mwana na yo na zomona ye azaka ka na position ya bien te otika na mikolomi ki e ba jour po abima mais azo pesa ka ka mutu te na zo ye bisa osoki oyoki ka mwa douleur ya mukie oye koyana ko numba na maternité te a pesa ngai numero na ye obenga ngai tokutana na yo ngamo na ebi ndenge to osanga bi te papa Naza ko banga te na ebike nzamba ko sala me pesa nga échographie ya suka. Ayebisinga abite mama otu okote échographie kaka siko nga abite. Papa bakisa nga échographie mususu nga mo na zo futa. Papa docteur akomeli ngai échographie na ke na koti échographie nde docteur ayebisanga mwana azongi normal na boti normal yango na okumisa nzamba dayo oyo azo sale la biso ya minene. Conseil nazo pesa bandeko nanga ya zemi mwasi ya zemi alala kapongite mwasi ya zemi azaka na distraction te ngaso inazaki na distraction ka ona zaki nango peut-être nanga ko simba mwana o te peut-être ngape nanga ko sa invite na age ya 43 ans ezasu age ya kobota te menga nzambe aselelinga ba merveille makasi yango nazo pesa na bandeko nanga ya zemi ata oza na zemi te luka oye ba nzambe avant po nzambe azalaka intervention rapide po na ba vie na biso nzambe to komisa ete ke azala ambulance na biso ke soki kaka tozui pasi to beleli ete il faut te ba des anges nzambe na biso avant te ba nzambe avant église na biso eza na matonge na boulevard Saint-Denis na wenze ya Pongabi a avenue Vista numero 6 soki oyé quartier matonge soki oyé okomona commune de Kalam okomona papa dayo azawana permanent papa dayo ata oyé biété ata ayé bioté kaka na numero na o mona ezo affiché na scène na biso wana ya télévision na biso wana obengi ye ngape papa dayo ayebaka ngai te ngape na ebaka papa dayo te mais era sambela pona nga na kali boso l'hôpital na zwaka guérison pe na zwaka solution yango mona kangama na nzambe ya papa dayo bino pe boya bandeko na nga bwa ko vivre o nga na zo vivre nga lelo na zo mona na zaki na ndaku na nga na kitsa ko vande zalaki te nazaki na position moko mabe donc na écran côté la bana ezala kité ko lien na ngesi koma ki na passe mais bandana nyata makolo na nga awa nyonso yango ekoma na pété. Bonjour papa kombo na ngai Mireille Tebo na vandi na commune Ngalema na ekopisa nzambe merci na makambo asaleli ngai tozaki na dimanche ya adoration à Pâques. Dadi a déclaré à l'obi semaine moi oyo to to adorer nzambe ezala moi oyo to adorer nzambe na mambunyo sa sali mardi matin na mukaka na bimina ke ko teka na lamuki ndenge na mukaka nikonyoso na lati bilamba normal na bimina ke ko teka
nazali pe naoteka nazo adore ka wana na ndeko adore nzambe boye nazo yemba après un moment nabina zo mbongo na kota na poche pona na tanki ensemble à bubu ko kota na kota mbongo na poche bu na ke loko ko ka na ke loko na telemi na popola bu na moni mukila moko ekwe client moi zaki na ngatuninga Eza nini ngabi anamonika mukila mwe kwei na pantalo. Asimbi nze tatala wabi eza mukila jekwe bongo wapi nzoto. Nga lobi na ebi teso nzoto eza wapi meme na moni nde mukila. Habi verfiye okomola petetre nzoto. Nga lobi pantalo na lati jekwa kokyo kota ndenge nini. Na banduko mi simba na se retuve awa jekwa azali ndambu itikalaki. Na banjo popola na mzela boje kwa kwei papa na landia bomi. Na sana iloko teni trasa manzaka. Matuwa biso ejo kwa vandio na nzoto ifobi mama kwanda. Melo na hii na kukumi saza meza nini. Avana bima na tongo. Na sana ki service. Na melaki makila. Na melaki huile d'olive. De na bima ki na sisti na adorasyon. Me naza ni makwanza ni eloko moko te komelinga naza complètement normal comme si rien n'était Dieu nzambe a protégé ngai a préservé ngai concerne au pesa batu Dieu existe azali abiaza que numéro terna ba obalukako nga naza na film pendant 14 ans sui batu baloba ka po ba yebite pendant 14 ans na za awa na zumuna makambu o na umuna za réel nga mona za na ba témoignage na za za réel mais o za sisu na kanisi comme la jeko bibi na nzoto na sa fièvre na okasomo e katali ndenge nini mutu etikali na nzoto mukile bibi nzoto ekolanda ndenge nini ce qui magie et bon mais pas n'engage pas magie en quoi salamaki soi locuta c'est que pas n'engage pas locuta en quoi salamaki il y a un Dieu ici est vivante n'est-ce pas complètement normal zambazan esika oh t'inviter bah tu sais boyo qui sangue en zambo boya bo doutete bo kanzate tozo imaginer tozo kosa. Il y a un Dieu dans les siko, aza vivant et réel. Naza normal comme si je quoi matin gâte, naza normal comme si rien n'était. Pour anil pour l'iloba moi bima qui toi adoré, alors ce n'a adoré qui t'es, ce n'a commis sans mettre le nez comment. Est-ce que rien naza la normal, naza n'a ni tache ni liquide, naza normal. C'est que Nzambazane siko onyo sozana ba problème aya ne siko Nzambazali aza capable au salo de la ba passer la biso église na biso iza na avenue Vista numéro 6 na quartier Matongi na commune ya Kalam. Bonjour papa, comment na mama Kati, mama Kati bazonga na fan na quartier Salongo na commune de Lemba. Nzamba papa dayo asela ngai mingi na témoignage te lelo na za nyongo na funa témoignage na OSL nga toujours na mona ki mans moneti ya mbuma ibimaki nga na mona ka mbuma na kwanza ki eto na kwanzi na tiki lobi na ola mkapote zo fongwa mena tune ba metse ba esinga ba pesinga ba ntibotiki na meli mususu na tina poto ezo fongwa makaka. Mais dimanche à Pâques, ton aïe qui n'a vraiment libanda. La fanda qui libanda, parole prophétique, qui ton papa yoko ton fils prophétique ayo le baquet, potana lokolo, et ingana mona pota yoko le balisou simba. Nazo mona na niveau ya partie intime. Ba bouton, ba pota eza na partie intime. Nzambe nanga kangola, en tout cas vraiment la simba qui nazaen, pona kotambo la vraiment yandeko souffri. Fona zala ofunga makolo mais ton parole bimaki tisiko na relation antibiotique te en tout cas vraiment za guerre pourtant on est bimi un mois et le côté papa kaka yango moko na ba bouton na partie intime kaka yango moko papa soko mena antibiotique
esimba kute bandeko baolandanga ezalo kutate eza solo a biso na film nzamba zali ata ba balubaka nga luba mafu nga na ebi nzambo nga na ndimele papa dayo abiki singa na maladie belé na zabe magi baia aya romuna aya na na vista numéro 6 quartier matongé commune de Kalam. Kombo na nga Yves Kankou na vani na commune ya Bumbu na yeko pesa nzambe merci na oya sali na vina nga na sali 2 semaines na malaria et bana depuis semaine coulé na kenda ko hôpital par rapport na ndo yoka docteur Alboso a fait ngai et ko la pandé de salanga pas c'est la malaria yagi na dit ngai na dit docteur ami bala ko ta samedi na kenda ke pa na ye a fait ngeza malaria et za pandicité Eza malaria mataki makasi toucha kila fois ayako sala nga ordonnance na bandai komeba kisi le dimanche ya Pâques pe na yaki na passi wana na yaki na passi wana église na bandeka ko simba ka yango na fin ki ton papa se déclaré a le onyo sa na passi sa na masa sa na tout a simba na simba ki après déclaration sa taki ke na kuma ki à l'aise. Everything that you came here with, whether you are outside, in this minute, I commanded disparition total. Oui, merci, Saint-Esprit. Thank you, Holy Spirit. Il y a des gens où il y a des masses, des kistes. There are people who have got oaths. Je suis en train de dire, ça me l'a pour nous. Après déclaration, il y a des masses qui sont disparaître. À l'instant. Pas si wana ezaki susute. Pas si wana baninga yi depuis baninga senga une semaine. Concernant opesa il faut kan makana na Nzambe. Eza na parole moko na kanga papa lo baka. Ola mukina tongo le boko etosi, le kolo etosi faut kumisa Nzambe. Et pa nanga zaki un peu pas si pona tambola pona boka le boko nyoso tout ça qui passe vraiment. Ngai na Nzambe la ka Avenue Vista numéro 6 quartier Matongé. La commune à Kalam.